La vidéo, la vie, votre dimension, les congolais, voici votre agence, avec ingénieur Totom Wing à 7 millimètres, papa, kebi, un. la Kevin, en agence 7, j'étais à Mila, bas à des sacs cola, toujours imité mais jamais égal. za na swite na oyo tobandaki koloba na makambo oyo etali bobiso na makambo oyo etali tataki mbangu mpo te tolobaki mokolo mosusu oyo wana ke oyo ekoki kosalaka ke tozala bato ezaka oyo ya biso moko mpo te lelo toza lokola kaka baumbu ceta dire ke toza bayindo oyo bakoma lokola

eza ya bato misusu epa na bango eza bien ba relizio wana eza na bolamu nango kasi epa na bango ntango ekoya kaka epa na biso ekomemelaka biso donc lokuta el eko ekokotisaka biso na boumbu donc tokoma lokola bato oyo bakanga bansinga tokoma donc des esclave ambulan tozotambolaka kasi tozosalaka ndambo oyo tokoki kosalaka kasi bakanga biso basinga bomoni donc nde faço ya kosalela oyo esengeli tosala oyo esengeli tosala mpenza mpo tozala bato oyo mpe bango bakoki kovivre digneme faço wana eza lisusu te mpo te toza lokola bato oyo bazo apartenir kaka epas bato misusu na yango wana bokomonaka ke bato oyo wana meme

soki bakoma bamatre na biso bamosusu bokolobaka te kasi ici tozolobelaka na l ensemble cnest pas parceqe mama oyo wana to takta, tata oyo wana aza na mosala oyo ezosalakaceque ye kuna aza pet-être directeur o directrice azocomande ke ba, bana ya ba bamissionnaire aza na likoló oyo ya bango na mosala azomonaka ke ye bakukini na nyoso yi a kokiko bakokiko benga kaye mumbuti en fait ici nous parlons de l'ensemble iza na kadria individualité c'est pas parce que e pas na bango ba que chacun pour soi et je na bango pour tous te. et pas na biso iza un pour tous poti bokomona kara. bakoko ba yi na biso bazalaka tellema mayele bayebaka kosala makambo ntango bakokendaka shase bango ntango bakomemaka yma nyama oyo wana bakokabolaka ango na mboka mobimba nda oyayi, donc ndako na ndako fo azwa oyo aye ndambo donc moko kokabola na baninga lelo tokoma sikoyo bato oyo bakoma individuel soki olingi kosala likambo olingi oyebisa mutu ndeko na moindo te ooyebi bien ke oyo olingi osala eza malamu ekosalisaka yo ntango mosusu ndeko na yo mpe akotunaka yo kasi okokosaka ye c'est parceque bokota na oyo tobengi barelizio ya, ya bato oyo wana ya bapaya na kati ya barelizio wana tokoma sikoyo bato oyo batalaka kasi bamonaka te batalaka kaka oyo ya bapaya oyo ya bamissionɛre oyo ya bango moko bamonaka te na yango sikoyo ifo totelemisa bongo na biso tofungola memoire na biso totala nsima to rezonga na bobiso ce seleme ntango tokorezonga na bobiso ke bokasi na biso ekobando mata mama tata ya bandeko tozala bato boyebi ke makambo ya biso eza kaa mpasi ignorance oyo wana ezobomaka biso ignorance oyo wana ni oyo ememeli biso mabe koleka na yango wana comme toza na kati ya ignorance meme mpona tokree eloko mokoso makambo moko boyeya ntina ya makasi tosala ata bilanga epas na biso bambuleno kaka ntango nyonso Sinon, très souvent, toi, tu n'as pas saison au bambou, là, et ça, tu n'as pas de caca. C'est ce qui est le climat qui est le plus grave. Parce que si tu as de l'ignorance, tu n'as pas caca. Tu n'as pas de caca. Si tu as de l'ignorance, caca. Voilà l'inconscience. Or, avant de crier, il faut avoir sa conscience. Il faut vraiment la conscience avant de crier. Parce que pas de caca, conscience est comme le colère. Produit moko, ton matière moko, matière première, yako Pona Ponanin, poti, am nabisso, eza malade. Si ton âme est malade, tu ne peux rien, bande konabiso. Si ko yo, si ko o yo, e bébisa am nabisso eza o yo, po bengi évangile. Pour evangile wana eya, pona, e, e boma kabiso. Ndam, ndambo. Évangile ouana, mais ôte ou bengi, mauvaise nouvelle pour nabisso. Pona bango, un ba missionnaire, ôte benga ponabango et bango Évangile ouana, eza ma lam, kasi panabisso. Et mémé la bisso kaka, ba nouvelle, basango sango mabe C'est pour ça, on ne peut pas créer son autre âme. Il e faut tous la âme nabisso moko, kasi bisso tokomako koma kaka

L'angoana comme bon moyen de choisir quelques locaux à échantillon, c'est pour ça que tout comme kaka l'océan la caca battement coûteux. loin du compte, on se contente finalement des miettes tombées de la table. Beaucoup moins la casigo na livre ya a bateau ouana bah même l'habil sur na bango na livre na bango bah l'obanin il faut pas donner le pain des enfants aux petits chiens. Mais les petits enfants mangent les miettes tombées de la table de leur maître sikoyo banani bazaba petit enfant banani bazaba maître ngwana tolobi tokoma lokola baumbuna na bango. bango sikoyo ba ba maître ba maître owana ni oto bengi lokola ba missionnaire bango ba maître balobi bien il ne faut pas donner le pain des enfants aux petits chiens. Mais qui sont les chiens et qui sont les enfants, voilà. C'est si comme alobi que les petits chiens bango balia kanabango, bah miete oyio et koyaka, na ma bélé. Donc ma maman va ba tata bandeau. Ceux qui so conscience na biso et kof, et qu'offent gua maman moki. Ou bien ceux so qui conscience na biso et qu'ozwa kan moi lumière moko et qu'kota conscience na biso, tangwana. tokokomprendre sino bokocomprendre oyo ezosalaka seki tozalaka na mpasi oy wana tozala bato tozala bato oyo tozongeli lisusu bakotalaka nsima mpo ete babungi nzela tozala bato oyo bakozongelaka nzela mosusu to nzela oyo ya bango moko na nzela oyo ya bango moko eza ni nzela oyo ya tata kimbangu na nzela oyo ya bango moko eza ni nzela oyo ya bakoko na biso a oo bakoko na biso <laughs> babondelaka biso ntango babonde nyonso boyebi na 2007 bato oyo wana tobengaka biso bamissionɛre to bakokoya bamissionɛre oyo wana oyo bino babengaka mindele pote toboyi kobenga bango mindele parceqe tolobaka na emissio mosusu oyo wana tosala ke mondele elingo oloba kaka modele donc bango babima bamodele epas na biso yango wana tokoma kokopie a100 po oyo bango basalaka esengeli sikoyo tolongola vocabulaire y mondele wana to mo oyo wana ya mondele to na place totia eloko mosusu parceke soki tozo no binga ba ba mindele ça c'est un ficte zo binga ba ngoba modèle na biso c'était qu'une parenthèse ba to ou wana donc ba missionnaires ba kenda chez bisso en 2007 ba fuka na temple à saint honore na ko singa ba indo pardon na tango wana ba fuka ma wana ilakisiko ba zalaka siko donc na position oyo est faiblesse yango basengaka pardon mpo bati kosubir mabe oyo mpo ete bango na kati na systeme na bango ntango mosusu bamonaka ke aoyo ekoyelaka bango ekozalaka makasi koleka ntango mosusu bango mpe bakolekaka na mbeka mbangu bayei kosenga pardon en 2007 basengi pardon mai eloko yakokamwa ntango bazosenga pardon na groupe O yak na Congo donc na Kishasa na kacha délégation et ben missionnaire owana bazala kaba au monde belge ba en ba anglais ba totu nyoswana na ba français bango tu owana kaka et sala lecola délégation moko ya Europe en fait toujours na kacha mission bango ba kaka kasi biso baiko singa pardon au lieu de tout na bango to vendi sa bango to tuna nini mpenza ni etindi et bango basenga pardo mai eloko ya kokamwa bango basengi pardo baoyo bazoyokaka baoyo bazosengaka pardo bango nde bazolelaka donc esali lokola baumbu bazolelaka po de matre azosengaka bango pado esalaka mpasi mawa na kati ya kosenga pardo na bango oy wana balobaka C'était au nom de la soi-disant civilisation. Pour ça, on vous a évangélisé, exporté. Ba o obasala bisso. Mais oya makasi makanga izalakandi bazolo ba au nom de la soi-disant civilisation que tu esclavages bisso, de bino plutôt. Tu exportes bino na bamboka misusu. Tu codes na bombo au nom de la soi-disant christianité donc ilingolo ngolo bakaka que soit disons civilisation ou soit disons christianité Oya donc iza n'a biso oyalo kuta kasi iza capaci kozanga ko iba iza capaci kozala inconscient en fait to koma batu oyo bazala ka conscient bakoma na nabango inconscient to koma ko binaka tokoma na biso kaka kolangwaka komelaka masanga tokoma e, ko na biso bato moko kaka boye bakoma kotonda na banzela mpo te pasi eleki toyebi me tokoma na biso kaka bato ya kotondisaka ba eglize mama tata bandeko eza mpasi na tango oyo wana delegatio oyo esalaki lokola delegatio ya e europe bango baki kosenga pardo tozotala bango tozondima mpo na biso eza kaka mawa tozolelaka to bandeko na biso bazalaka na kati ya temple oyo wana ya sentenere bazolela alorsque bazosenga bango pardo mais comme bato ba oyo tobengi bamissionare baforma oyo bango bazwa lokola bapio na bango baforma bato ba oyo tobengaka soki ba pasteur ba forma ba to oyo ba sala local ba bima ba intellectuel ba forma ba to oyo na na ba na ba domaine tout en fait ba forma ba to na bango c'est-à-dire ba missionnaire ba forma ba tout local la bango na politique ba forma ba tout local la bango na na religion ba forma ba tout local la bango euh partout donc ba ça na katia société na biso ba to o wana sikoni ba pion oyo ya ba missionnaire bango siko Tango ba monibat o baye singa pardon ponabango na bango et no bile bango poti To kumi saka kaka o yabatoana. Donc malgré le kouta o ou yabato une tango ba ko ya sala ba prophétie ba to le pastor, la ba to o to ba pasteur ba prophète ba évangéliste ou ba Tango tam suso ndeko mo ko alobaka que non je crois que c'est

babengi ba, ba jaspora baza na bamboka ya bato ya bapaya oyo wana soki baza kaka kuna apres le 15 février bakokomaka sikoyo baumbu bakokomaka sik oyo ba, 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 ba esclave kasi eloko ya kokamwa ndeko tango alobi bongu ye moko aza na kati ya na boumbu oyo wana ye moko aza esclave mpote Aza pasteur, yemoko aza esclave pote aza na, na religion. To na ya religion yabapaya. Donc quelque part, ça la promotion. Ya tradition, y a culture, et y a Donc yemoko aza esclave poté te babengi noir. Yemoko aza esclave. Pote aza na combo. Ya batu ouana. don ntango olati oyo babengi yo kaka deja evangeliste to apotre to pasteur biloko tu o wana eza esclavagisme c'etdire olati boesclave na yo bandeko batata bamama tozala bato oyo ye alobi na biso oy wana nzokande profesie na ye toyoki te profetie oyo wana alobi paster baka ntango mosusu elobama mpenza na precizio bongo te r après le 15 septembre soki te bokokoma ba esclave mai kasi toyebi ke bandeko na biso mosusu mpe balobelango ya pld2a ba lelo epai ya tata nzala mpanda na ngola na banziki alobelango ke bandeko ndenge boza kuna boyebake bamboka oyo wana ya bapaya europe to amérike kobanda obebaka dn bobongamaka malembemalembe mpo na bozonga na bamboka na biso

depuis Kakawana, Yemoukwaza, esclave et les bosso, na religion Oyuaza. Na Bible, Nabango Owana, Baloba, na Jérémie 23, 16, n'écoutez pas les peuples. Non, pardon, n'écoutez pas les paroles des prophètes qui vous prophétisent. N'écoutez pas les paroles des prophètes qui vous prophétisent. Ils vous entraînent à des choses de néant. Et non à ce qui vient de l'Éternel. qui?

tangoakomonaka makambo ndenge ezolekaka akoyokaka oyo mosusu wana alobaka ye come aza proète to apotre ayebani akosalaka sikoyo analyse aye koyebisa bandimi na ye bandimi oyo wana bakokumisaka ye soki esalami tsoki esalami te ce domae kasi alobi te balakisaka nga bongo ekosalama ata un jour bamama batata bandeko nyonso wana tetoza na bobiso te matondo mpona lelo tolingi tosuka kaka awa lelo tozala elongo matondo nabandi ke proshainement mpe tokosalaka émissio moko boye bandeko mingi bazosengaka tosala e ata na français po e toya na bandeko mosusu ntan mosusu français tolingala bamelagaka mingi bayokaka mingi t anç eza likambo te eza balong oyo ya bamissionɛre toyekola don eza usi ele part mw avantae mpona biso kasi ya lelo oyo tolingaki toloba eza kaka nde tozala biso moko tozongela bobiso mpo tokende liboso bobiso yango na nyonso oyo wana na kati ya bobiso eza, eza na mabongisi ya bakolo bakoko na biso eza na kati ya mabongisi oyo Tata Kimbangu, nabako konabiso Nyoso, basali ponabiso. zela, mingi mingi tiko leka, kasi, tozongela, bobiso, ma maman batata bandeko. Bo, bo que le plus grand piège de l'Occident, c'est la Bible. Bo koumonaka que, Bible oana, na ancien testament, eza na nouveau testament. Donc, eza ya bango moko.